Matondo bandeko balandi emission bayindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bokulanda kabiso awa na Republique Démocratique ya Congo mbote pena na bino bandeko yonso boyibi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko to meseni koloba emission na biso liboso na bino ekozalaka be po ya koluka kozongisa conscience toyaka kaka po ya kubunda kozongisa conscience ya bato yango tokutanaka na bampokoso yonso yeto kokutanaka nango mpo makambo yonso oyo eze koluka bolamu ya bato conscience ya bato makambo wana esufraka na malnutrition me oyo eze loisir oyo eze nango inutile oyo eze nango moins important yango nde ezwaka engrais chimique yango nde ezwaka apui yango nde ezwaka et pour l'action yangonde évolue à Kanalombang. Tout cela là qui pose le qui pour la maïmatali bilingue. Tolingi lelo to meka ko pousa makanisi. Tolingi lelo to pousa li susu moke makanisi na biso. Énergie bokasi ya bilenge basaleli yango nini pe basaleli yango lolenge kani biso na nsiku totangi bileko misato ya moto ebandeli kobotama kokola kibolenge pe kokokisa kibompaka eleko na eleko ezali na maye oyo esengi moto asala pe baze kozilela ye yango na ebandeli ya moto bobebe baze koaprendre ye yonso benga papa adada telema bwaka lokolo sala bwe wana ebandeli esengaka initiation ya bayokuti na mokili. Mais na tango ya kibolenge eze supposé ozala ki initié ozala ki formé ba komi kozilela yo quelque chose société na yo komi kotalela yo yango tango tolobaka tango ze ko tuna mboke saleli yo nini mituna pe yo sali nini mpo ya mboka libota ba moni ba télémission ngambe na bango mboka eze kotala pe atelemisi bingambe na ye banani badefendaka mboka bilenge avenir ya lobby ezalaka epai ya bilenge tozali na probleme moko biso na mboka ya inconscient tozilaka solution ya bamboka na biso eute epai mosusu badirigeant politique baze kozila solution po ya réussite ya mosala na bango ya reine na bango bato moko bauta libanda ba ya ko appuyer ba ba homme de science maye batangi po ba kokisa ngo po ba sala yango baze kozila bato ya libanda ba ya ko sala tutuna na ka mbala mbala toleka kana ba manaka ye bilenge ye ba ko tanga kana IBTP o ba ko silisa kana IBTP ba sale la ka wapi na ebite tamo suna banda ko ba de chambre salon na ebite na banda ko soko ba R1 ndenge bango moko ba kolobaka na ba terme technique bongo po ba sala ta nzila ya 1 kilometre fo chinois ya fo lo poso pemba ya yonso oyo biso tozena yango posa il faut uta libanda il faut uta libanda ba médecin tolobaki yango etelo ya bapaya eze etelo moko mbeba nango eze ya koluka te bato bakei na domaine technique batangi domaine technique basuki na kosala devis bana basisi baingénieur ya ista bango bakosala nde devis toloba yango devis wana mpo ya kotekisa biloko loposo pe mbe basali bato bakei na eteni ya médecine bakosala ordonnance ordonnance eze pe lisusu kaka devis kenda kosomba chloroquine kenda kosomba nivakine kenda kosomba algon kenda kosomba camokine
nanya salaka loposo pembe bato moko moto basalaka biloko wana donc otangi pope sa utilité pope sa nécessité na pe valeur na bato mususu ozesoko ingénieur oko sala bête de vie ndako karo tol nyoso wana bato moko songolo nde ba yeba koyako koteka toze kotanga poto to tombola loposo pembe toze kotanga pona ko propulser ko tombola bato mosusu totangi po ya bisote na mikili ya poto science koli par rapport ya bambeba to ya mikakatano balingaki basala boye bakutani na mbeba oyo to ekonongo moko songolo bazongi basali repli strategique babandi ko sombitini ya makanisi me eloko boye po nini tomoni boye po nini po oyo s'effondre boye po nini to tchaki eloko nini babandeli defi quantitative tosalaki eloko boye yango etenir te tozongisaki bo oseke oyo elekaki mwa mingi bakei na deuxième essai epa na biso te. Lelo ba indo metsi na biso ekokaki pe ko tombwa metsi na biso ekokaki pe ko jwa bokasi na motango na lobi metsi na biso c'est-à-dire metsi traditionnel soko to lobela ngo ndengo wana mais chose curieuse lelo soko ze ko landa etando na ebite mboka ya ben conscient ba charlatan na ba charlatan. Nkisi oyo bato bako salaka mingi kisa sexualité kisi yango nini mama boma papa ngondo na formula lapin soko 45 jours à la roi piné na ebite bakombo na bakombo na bakombo na bakombo. Est-ce que maladie est kotungisa ba Congolais? Maladie est kotungisa ka ba Africains? Est-ce que ka maladie ya mbeto? Maladie est kotungisa ka bomo ya bato. Est-ce que ka maladie ya mbeto? Est-ce que ka maladie moto koma lokwa mpakasa? Na lobi ba tradi praticien yonso. Surtout ba le kaka netando. Po ya bango mobali fois comme ngondo mobali fois comme nayebite mpunda mobali fois comme donc nkisyo bango ba yekoli souffrance oyo ezeko kanga ba indo ba congolais en particulier ezekaka makambo ya mbeto jeunesse yemoko pe jeune préoccupation naye eloko ya lingia sala na maîtrise sala ngo na ki extra ezekaka makambo ya mbeto. C'est-à-dire, bilenge zomi soko basangani. En tout cas, eze passage obligé. Soko baleki na débat politique. Ah, caméra koi. Ah, omoni tendenga tanga ki bato wana ya nani. Ah, ba kei bato. Te, caméra ganya ki. Omoni tendenga suki si. Ah, caméra zema. Bako kenda suka ba eba koi wana. Nazana compétition lobby. Donc, bako suke la wana. Na ba couche sociale nyonso ata bokuti o ba frère en Christ wana ba zoka ba chemise ba repassa makasi ba tia ba mbenza na ba chemise masoro ba kobeta kaka yango yango ka masoro ba kobeta ata bokuti o ba étudiant ba zena ba papier na bango na nini ta mosozo ko mona ba zeko lexa ba papier ba position ya film a porno ba position soko ya porno nde eze ti ba ti classer oze ko mona neti ba classer soko ba duplicateur te ba lolenge, ba méthodologie. Jeunesse mobimba ikangemi na eloko moko. Yango torobaka nano tozui ba politicien te na mboka na biso. Nano tozui ba dirigeant te. Yango bato bakamba ma baindo bakamba ma na molimo mfumu kimbangu. Tango torobaka yango bato bazeko ko taxe biso ndenge moko. Na bato mosu ba komeli ngai. Ende kondombele ces derniers temps okomi kaka ne songa nzila ces derniers temps okomi kaka neti bokomosa la publicité marketing te
bolinga te toloba oyo bino bolingi toloba bolinga te toloba ndenge bino bozeko kanisa tant musu makambo yo bino boyoki yango après biso tolobaka yango déjà toyebi yango to salaka yango mena kamo kata musu pe moto abandaki mbala liboso yo kasango yoki yango na nzila ndeko ndombele mais lobby akomi ko pesa nga leçon o tende ko ndombele moni batango musu folo baka neti mwa boye oh ndeko yo na ino makambo ango oyoka yango toyebaka yango te par coïncidence okeyo kutani na manaka ya ndeko ndombele obandi kolanda tant musu pe komi ko benga par WhatsApp to komi ko solola ko komana. Après un temps, okomi kolaki sangai, okomi formateur, ya moto yo, naibite. Tande kondombelo, moni koton, nengo zolo bawana, folo bate, complémentarité, c'est vrai. To yambaga ben formation de partout. To yambaga ben formation de partout, bandeko e belen na kousi sa kotanga, bandeko nanga moussa ou na profite ko pesa mbote, bandeko mouze mwanza, bandeko nanga kolobate na nenga li sanga, ou fanda boye, koko bafou dia tindi element, nensi loulou mou pe pa tindi element, ou fanda boye, ndeko mwayi la tindi element, baze e belé tout le coup. Na bandeko monsou soupe tu ebi ba kombote, omoni pe a tikala kaka anonyme, a tinda kaka ka belemo. Boze belé, complémentarité en boa. Information moko lege, e sika biso to lege la kite bo komise li biso. Me ko yate, ola kisanga y marge a suivre ya monsala oyu. Et tumba oyo biso to bunda ka yango. Biso tolobaka to zeko tala pe to zeko mona. Omoni ezalaka facile makambo ya. Oye sangi nango tina ndenge tolobie kola mbango. Makambo to yaka koloba eze makambo na l'état congolais na l'état africain ba djwango en considération. Mete, na bango moko moni ba dirigeant ya l'état wana. Soko ba beti masolo muke ya politique, suka nango ba kosuka. E di kote na bino moto moka salaka ba kisi te na jwi mwana moko boye mikolo yo. Alingi aza penza lo koso alingi mingi. Donc, sexe e kangi bomo ya bato. Nzo kande na bokasi ya kibolenge, ezaki na makambo ebele to sala. Lobi to kolemba. Lobby nzila moto alekela kapwa koma na kimobange ezebe kolala na kolamuka nzila moto alekela ka te akoma na kimobange be kolala pe kolamuka ozaki na ina ne na kolala na kolamuka okomi na 2 ans na kolala na kolamuka 10 na kolala na kolamuka oko situka makiyaje komi ko boye longi matame komi ko lemba mino komi ko kenda kantina mayo zaiki komema yango soko baturu zomi kantina 15 litres na loboko ya mobali kantina ya 15 litres na loboko ya mwasi ekomi ngai ekomi basimba yo mokolo mosupe so okoli makasi babanda kosokola yo zongo basimba yo esoko koli na boba lembaka makasi bakomi kobimisa yo jwa moyi tango zaki na bolenge tango tozena makasi to salini to lobaki wana manake leki bankisi bato bazoe komela ba babiloko bato bazoe ko utiliser rien que po bala pisana lobi ze ko sili sa bato makasi ozena ino na cinquantaine d'âge o komi un puissant mwasi akobaluka. Lokwa pe mwasi yango azaki ngobila kapieta ayaki plus pour na sexe akobimana locataire akobimana chauffeur akobimana petit muke yango toze komona biloko zeko sukile na ba video bakangaki mwasi moko na locataire bakangaki na kololo pango bakangaki na petit na ya confiance yango wana kaka bomoya bato ba dirigeant ya biso ya mboka tango bazeko tala jeunesse po balandaka biloko wana bato wana basalaka ba publicité ya ba kisi wana ya mbeto bazena na facilité moko na media impossible c'est-à-dire bango kutunde ba baluka bango na ba chaîne soko tranche tolo banini bisona bango toyoko solliciter tranche ya pa match
bango ba kozwa tranche wana ke nde kondombe. L'état na biso ba yoka kabiloko wana te moto mama moko ya mukolobo ya munene mabundi ebele afandi na plateau ze koloba azeko komisa batata mkuna loko a loboko asomba pe soko a réserva chambre moko na ebite soko a vimbisyo na se pratique ngo soko basala kana ye na yebita ka mosha libala aze femme libre mosha ndumba biloko wana ele kaka na etando. Mais chose curieuse nga na biloko mosu ele kanga motu awe pa na biso ezeko le kana etando na mikili ya poto ele kaka te na ebite kuna soko pe batira kabino ngo na YouTube certainement loko pe ba fi ba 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 ya ba sans tabou ba koma ko tourner le bino ba video na ba hotel bankisi wana bankoro bangondo na ba formula la pain ba papa boma mama mais ba to ba uta kamikili ya poto ba zé déjà na ba identité wana donc ba zé na ba petit ou petit ça kongola donc ba voyage azé ko ya 2 semaines azé ko ya akoki utiliser 14 produits différents lundi encore mardi papa boma mama mercredi ngondo na formula la pain jeudi ouiri tiru bakiri fri donc soko ko sala 14 jours et c'est 14 différents produits 14 combats na ba fio yo sakanga ki kanga ki ba bwe kuna ba chroniqueuse banani na ba pire petit soko silisi voyage a zongi kuna Congo wana ba dirigeant baza ko sala lokote a zongi combattant mais tango yakiawa yo apport na yo nini bino kuna soit disant etel soit disant être lobby mikila poto que là c'est ali malam ba condition ba formation elle est belle mais boni oh la loi parce que ça les chèques au prêt il y a chef de l'état diaspora échec il y a makasi prenez il y a chef de l'état diaspora mais soit disant qu'on a botangaki qu'on a des ba ba Louvain ali kuna nde ba université kuna ba formation ali kuna nde bo koma ba donneur de leçon mais soko boye et siko fobo pesa leçon ba komi ko pesa bino leçon ba petit beaucoup taka o bino boye di ke ba tanga bien te po awa classe ma longue zete bo ba petit boye di ke ba sala ka te mais bango ba komo pesa bino te vie utiliser oyo so o tien koro ba kanga ka logo boye o midien bigi après 4 heures yango kaka bomo ya bato tokole mbako lobate po musala biso to ilaki na mokili tokanisa na ino makasi ya kibolenge tokoki kolekisa penza bomo imobimba kaka na makambo mazangiti na me c'est naturel tokute yango na mokili toko se multiplier na kosangana. Mais eloko nyonso eze na principe. Tout exenui. Eloko nyonso eze na principe na mibeko nango. O utilize téléphone faut recharger. Tia na charge. O tia ki forfait. Soko saleli, il faut lokalisou forfait monsousu. Yango na principe abomoui. O tia ki carburant, on sali bakous, faut recharger carburant monsousu. Mais et pas yaba congolais te ça dit le loi qui na moisi mosusu lobby na moisi et comme un succès garçon moko soka fani na bato fi moko aleki apeto abo fanda apeto ye na bambay apeto ye na succès bonti valeur ne komi ba valeur pa yaba yindo oye et sengela ke za la ba valeur yango komi ba anti valeur yango ze ko souffrir na malnutrition. Moto ya se respecte. Moto ya fanda ka bien na chori na ina fiancé na ya komi mbende. Tala mbende oyo. Akanga magaga na goli gozo moko yuma papa mba tala ba pantalon. Mais, est-ce que principe na yo yango ya ye? E futa ka batoni. Trofe ni nye si basala ya moto ya bimana ba shebele. Te, ebele ba sugi si bo mo imabe na maladi.
et belle basu qui si bon moi ma be le belle basan qui ban mais l'obi est là qui mais n'habite tout à la cabanti valeur fio en dimina et kobota yewana mokile bengi zoba pour mimi en dimina supporte j'aime 9 mois en aga zala mayele po frakiba me maye pas vieux moko boe sokoroba yalongola kambo loko aliyandi loko aliyandi et comme normal tola mukina tongo babwa ki mwana na fulu tola mukina tongo babwa ki mwana na wese tola mukina tongo babwa ki mwana moko na terrasse et comme normal mboko ezena ba dirigeant politique mboka oyo ezena ba organe eze ko sala yango tolo bi église et c'est cause ya makambo ebele ya mabena mboka o pour bato bazé ko sala biloko wana mais dimanche tala bango ndenge bazé ko kenda ko défile leçon nini bazé ko tswa kuna enseignement nini bazé ko tswa kuna et sika bakenda té mboka bato bazé ko vivre le quoi mokili ya bato maboma monta pesa toli a jete monta pesa toli a jete. Tango ya Bangkok on a biso nous autres moi si ala ki sacré yango to baka basi moi si ali boso mondela violaka mi bomaka nous autres ya moi si ezala ki réservé na mobali na moi si azeko kenda pa ya mobali mbala moko po na bomoi te lelo obimi lelo na moi si azeko lakisa yo yo lala na notika nga moko na sala ndengo zo sala wana nga na za koyoka ngote zana lakso metode moko boy moi si ye moko memeli eloko moko na sak na ye ndenge nini ya libosongo umela kinote tsana no ona lolemu me energi wana soko torobaki to sangana poto ye bamboka na biso nini foto sala lelo coronavirus e kotina na mokili e touche ekonomi mondial te mobali akoki a balola mabelete mwasi akoki ateka te mwasi akoki sala bilanga te makambo zangintino mais mon saloyo azako se permettre ba melela ye ba tila ye encore ba melela ye soko kita mata soko loko nini mais mon saloyo ko balola Congo mon sala ya pasi mon sala ko nyokola nzoto yango wana ya bilanga te confusion troba ke tande zengonga toko sala na bino na masolo petit à petit moke moke to oyeze lo kwa ba tabou. Oye zé le quoi ma kamboya soni, mais zé ko détruire, toko dénoncer yango. C'est ça notre rôle. Biso tolobi, kimia ya fumo kimbango balongo pe bankoko, ezala nabino, tokutani, mbala ya simapona manaka mousou. Matondo.